Belela Nzambe akoyoka yo, loboko na ye mokuse te akosimba yo. Tokei, tokei, tambola kwa, tambola tokende. Papa na Suzi leka leka. Papa na Suzi eh. Papa na Suzi. Yo musala ngo bando bando ya kosala kaka Suzi ozanga mabe. Yo likambo nini na moi makasi ba papa omona moi oyo te. Tana ninga te so nazosala travaux oyaka ko déranger nga. Hein? Jeti mbala suka nalingi biloko wana te. Yo kaka likambo nga nayeli yo ah papa. Chainette na nga na bandaki kotuna Suzy cote atieli nga chainette na na ndaku nazo mona chainette te. Suzy ayebisi nga ke chainette na nga wana azui yango asemi yango na eglise na bango epa pasteur na bango sope Jojo Mulex. Chainette ozo luka? Kasi yango wana te. Ayebisi nga ke en tout cas Suzy amwa mwa mutu pasi Suzy en tout cas na tuni tuni ye Suzy ayebisa nga donc oyo asalisi ba pasteur Suzy. Nabi Suzy yaka Suzy yaka wa yaka wa Suzy. Leka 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 boye. Suzy tala Suzy yaka wa di. Ozosakana na nga Suzy chaînette eza wapi? Naza kotuna yo Suzy chaînette naza kotuna yo chaînette eza wapi? Nazo tuna yo chaînette eza wapi? Eh, oza Loba kosisa. te papa zela Chaînette eza loba. wapi? Awa akomi kotomba na ekili Osemaki ya yango bana wapi? wana donc mitu na bango deja etelema telema. Suzy, Suzy. Na bien soki nazali papa. Hein? Nazali papa na na, na ngai nde naboti yo mais na, na, na mosala nazali nani? Mais nazali komanda obangi te chenette ya mama komanda ya mwasi na ngai. Ozwa yango pesa yango na, na, na eglise okabela yango pasteur na bino. Suzy ozosakana na ngai. Ebandi ndenge nini opesa yango na pasteur na bino? Oza kokende kozwila nga chenette wana. Tozosala nini? Oza kozwila nga chenette ko na mwana na yo. Boye te? Ngai nakende kozwela yo chenette. Ngai mutu natinda akende oseme na eglise bango ngai. Je dis. Bon, pesa pesa nga pesa nga pareil, pesa nga pareil. Je dis ozo ozo namoni ozo saka ozo sakana na ngai mingi. Papa, dongo benga nani? I papa. Opesi nga appareil eza na minute te. Wapi appareil na nga? Wapi? Pesa yo, pesa yo. Okoma pesa so appareil na nga? Hein? Namoni ozo sakana na ngai bokoyeba. Tika kosimba ngai te. Papa pardon ozobenga bana omoi makambo olukisi. Allo? Allo? Ah, ah, ah. Te, ezali na libota na libota. Yoka ngai, yoka ngai. Ozobenga wana ko papa nani yango? Oyo eza madame moto azoloba ngai nde moto azoloba na yo nazo telefone yo. Tindela ngai 3 Meme te, meme te. Bon, te, tindela ngai te soda ya mitema mabe. Ya mitema mabe penza. Ok. Di, exception di, bo excepter yango. Ok. Ciao. Ok, merci. Tinda na ndaku, nga mona yebi place na kotinda bango di. Nazoloba na nani? Tinda na ndaku, nga na yebi ndenge na kotinda bango. Ok, merci. Mali. Mama. Uh. Nga ke kotala ba maputa ongumbi mabe boye. Ah! Bongo na gumba nde na gumbi ka nde nde ba gumba liputa. Ti lelo koyeba ko ngumba liputa te bongo soki obali. Ah nga balata na ba pantalon na ba robe. Ah alors zo vas panonga ta gboko. Mama yaka ya poka bengi mama. Mama eh. Oui, ya poka. Ndenge sante ko. Toza bien. Mama pe azali eh. Na paso eh. Ye mpoka. Ndeni mobali nango ozolinga. Oh te aya mpoka eglise esi ekufa kala wana. Nani wana? Te. Eh te ya mpoka te. Ah mama yo zala na paso mama zela ye mama zwa. Zala nga benga moke. Mama zela te. Allo. Eh, toza bien kasi banyama batemi bango mutu baotya makelele loba nde na jalere natelemi awa te maaleki ye mama baboya yo kaka ozoloba yo kolandaka bango ah, bazokokola bango otika te njabe namoni oka nakomi ye ah, mama mama so asisi ozongisi ngai lisusu likambo wana biso okebisa makutu rachel oyebisi ye Asa azui eh tata na penza mundele na lobaki wana ha apoka bengisa no Carine ko. Mama passe ngai nanu namona loba na ye. Nani Marie zela pio Carine. Ya poko bini. Bonjour. Ya poko nga benga na ko eh. Ah. Pasteur Jojo. Ya poko na yoka. Azali. Voilà besoin na ye. Ozolinga. Ya poka. Wapi? Azoya. Wapi, wapi, wapi? Azoya. Ya poka sikoyo nde mama mbongo wana. Eh, Bari ya nani? poka. Eh. Nani? Ya poka. Ya poka mama mbongo. Pesa. Attends. Pesa nanu ko. Oh. Ya poka, ah? Ah, zela na. Yo, pesa nanu te. Ya tosula ti o. Pesa, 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 pesa. Allô, apo, eh, ngai. Mama bisa Le pasteur. Eh, kaka ri ye moko. Le pasteur. Mama tika mabele na. Biso ya police. Problème? Biso ya police. Tozwa chaînette. Chaînette. Oyebi ye. Mama yaka. Sala mbango boye. Oyebi ye. Bon, nasi namoni na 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 église na nga. Kaka mokolo omonaka te mokolo oyiba chaînette ozwa ngo. So eza te tozokende na yo. Bokende nga wapi? Tokende epa mokonzi. Oyokende na kaka sika siko so chaînette so chaînette ezali pesa tokende. Bon, chaînette mais sœur, chaînette yango yo ozwaki wapi? Ya mama ya biso. Bon, problème ya chaînette wana bomoni nga na mosala nzambe ya ya seme nga na natekaki yango nasombaki yango ba ba ban. Kata. Ezali be eza te tokende. Na ok na natekaki yango na na eza comme ekote na mosala nzambe. Mabikata. Nasombeli yango ba ban. Pasteur, ezali ou bien eza te? Tata ye, nga kolo mwana ngai soki likambo oyebisi nga mama na ye ngai oyo. Yo kolo mwana, okolanda mwana nde ya bureau. Mais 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 tika osimba nga boye. Okende boye. Boni ko. Okende boye. Boni ko. Malembe te. Non, bon, non, okende, na okende. Bon, tika kasi. Okende boye. Nayebi te o. Salomo yaka, Salomo simbanga. Salomo simbanga. Benda. Salomo au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tambola boye. Au nom puissant de Jésus. Marie! Naobengo banda kozoka ti nde. Tanti bonjour. Marie bon ye nani? Oyo mwasi ya Jojo, ex mwasi ya Jojo babotani bana. Ah. Bongo sikoyo boye boke wapi? Toyoke boye toki na Koweït. Koweït? Toki na Koweït. Kosala nini? Toki ye amema puta na ye fayaki oteka yango kaka mpona makambo ya Jojo. Eza bien, nasepeli na mai yango en tout cas bato bakosomba bakosepela. Ye kutu moto apesa yo kimaka kaka mpona contribution ya Jojo banda bakanga ye un mois yango oyo. Ye Jojo aza kaka na cachot donc moyen te makambo eleki ebele. Donc nde naza boye naomona kutu su nde tokosala. Sikoyo Mari ozolela nini? Ebandi nde nini eya bima nanu te nga nayebi ka deja bima nanu abima te. Ye Jojo abima wapi aza kaka na cachot ti lelo donc nakoso te boye na ndako tozomona pasi ya ndenge wana. So omoni kutu mama ondima te mama akomani kaka kolialela ndako donc esengo eza te. Makambo na ndako donc ekoma kaka divise donc na ndako mama leka akoma na coin na ye akoma na coin na biso totanganaka te eloko moko te donc pasi na pasi moyen te mingi so omona nga naolela boye ezosala nga pasi. Marie to presse mpo ngai naza benda naza Te pardon tantine omoni ke tozoswa mpe likambo moko ya très important. Te mobali nango moi soki alomona na umia umia boye eza bien te moko tokende mbango mpo tozonga. Marie en tout cas ngai nasepeli nango te esali nga mpasi na motema me nakoki kolela mpasi wana esukeli nga na motema ozomona eza occasion moko eza bien apoko abengisaki abongisaki aobenga ngai na poko ya lelo donc en tout cas soki abengi ngai naobosana te koexplike makambo ya jo en tout cas esali nga mpasi eh, kokanisaka te nde ozotambola na nzela prince boye nayebi ke makanisi ekoyi mosika soki voiture eye etuti omoni ke tokopedre. Omoni kasi miso nazoloba boye to makambo ezotika biso te makambo ezolanda kasi chaînette wana ekomi ya diama ekomi soki ya ndenge nini to makambo eza ebele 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 nayebi te soki nde nakokoexplike. Omoni eh, ye aza mosali na Nzambe. Masta yo pe toyokana tokanga ba mèche ti na fesse nde ni yo okangi mèche esuka awa il faut otia ngo ata ti awa ata oza na mokie na sima mèche na lokola ezipo kote ata otambola moto moya tia oka eza te. Oyebi bien papa asala matata ozomona kanga mèche ti ata papa bino asala matata bongo tata bino nde so a matata obo biso nde ba parents na biso ba matata Loba malembe, papa biso ba mama matata alanda. masta yo sali mabe toyokana ye boye te d'abord kutu décourager ngai lelo ngai alekai nde boye donc na na tuna omesika mèche okangi. Papa biso nde aza komanda ye ezo ezovuka mais biso nde abenga ba makambo wana masta bamasta. Explique na leke na nzela te nabuka nzela Napesi te kaka napesa bon naopresente bino comprendre wa bato na ngai ongo ne famille eza boye mwene azala calme mwene toya boye biso toya ba 16 te toya mbisa mike ocomprendre ya mbongo mpo mbisa monene minso naopresente bino fani en personne ye nde aza boye lepo balukaka boye Osali faux choix, osali faux choix. Eza bona ganye ba mpo ya mosala. Nga mona oconfirme fani mpo miso eza nde ngai yo nde eza boye ose bagafe ebele nde eza boye na bwati olongwe. Nango seni. Zala na okotele te mpo eshe bango so ifo dame so nini. Master, est ce que nga adie chez Donc nde eza boye yo bakokomi bagafe ebele ngai soki oyo na paster wana ti ndenge aza wana ngai fana liala ngai nakei ngai nakidiba so mpe paster nga bambai ngai nzete so nde nini nakweya yo kende orécupéra paster wana bosaso nini okangisa nde na méchant yo. Makileni nango. Mama, baye awa moswanisa ngo babimisa ngai. Basa nini? Baye awa babundisi ngai. Yo. Bakomaka na nde boye boyebi ndenge bato baza na kati ya ndako. Foti na ngai biso. Eza foti no te. Babengi bango bite nga nazali na kati ya ndobi te. Mama aza ta mosusu makelele ezoderange mama bino yebi yango te. Evi ntango mosusu na libota na bino ezalaka na ya moko te makambo bino nalingi natalisa Boni bino? Nayebelaka ye ya Jésus ye nde yaya na ngai ototo mpe tokende ti. Naye pa na yo. Epa na nga? Kasi nde John. Ah, nga John. Baka ndako ya motu pamba te, naye nde oluka yo. Kevin! Papa! Ya na kiti moko wana. Zwa moko. Ozalaka aux environs na quartier na biso awa? Te. Ah, tanti Gary. Bonjour. Ah, liboma te no. Mais yo tanti Karine. Nga yebi yo. Yo tantine na ye? Naza tantine na ye te, nga na ye nde epa na yo. Nga yebi yo. Papa leki ya papa Jojo. Mama zobe eza ya solo. Eza ya solo na ndenge nini? Ah bon, donc sikoyo oye comme espion. Hein? Mais nga Oye na ndako na ngai, espionnage na ndako na ngai. C'est ça? Nga nde na ye nde koluka yo. Oyebi likambo nga na ye lito bandi deja omata. Ça va. Kebe tika zo tanto solo moke. Okovanda. Loba. To bino papa molinga bolamu te ya papa. Donc tinde nga na yawa mwasi no aza. Aza te. Ake mosika. Tantine, loba oyo ozoloba ko. Tinde na ye awa papa na nga na ye nde obeta lisolo ya mwasi na yo. Mpo na utaya na nga agence nakomi kaka juste na Koweït awa. Nakutana na mwasi na yo na deux filles moko boye. Mais ba filles wana bazalaki na mwasi no nga na bango tosololaka te yango naboya na nga komibimisa. Mwasi no azala na liputa mwa super soso ya mwa rouge boye. Bonga vraiment makambo ya bilamba wana nakoyeba te mais aza na bilamba mais nayebi te ba couleur ba nini nyonso ozolobaka wana. Raconte nga ozolinga olobela kaka comment? Hein? Ozobomba nini? Loba naza problème eza te. Mwasi na yo namoni ye na Koweït na ba filles wana. Azolinga ateka maputa na ye mpo ake kobimisa mobali nde na kasho. Nani? Mwasi na yo Dina. Oyebake papa bana nde bakanga ye. Bakanga papa na bango soit disant pasteur susu nani wana. Pasteur escroc wana bakanga ye. Aseki nga bande. Osepeli eh. Kati nyonso fo seka yango. Yoka na papa na nga atante nyonso fo seka. Loba. Sikoyo mwasi na yo Dina wana ake koteka maputa na ye po abimisa mobali nde na cachot. C'est vrai. Ah, seka lisusu. Donc nga nazobebisa mbongo na ngai tati oza na bapreuve. Nga na bapreuve na ngai. Yo, okosa nini wana? Nyama ndoki. Tati zela nga zela nga zela nga se changer. Il faut oseka oseka su te papa. Boyoka. Banda kala kokoma ngo nango. Bona bandika. Yakendaki ya bon. Namoni ka na ntongo abimi ka ah yaki nga mpe kuta yebisi nga kuta ata place akie te. Namoni ka ndenge abima bo natuni epai yebisi nga eloko te. Ye docteur apesaki mama otambola tambola. Ye ayoka te kaka kotambola tambola pamba pamba boye. Na malade na naza yango wana ake kotambola. Kutu nga kuna atuni ya répondre nga apesi nga kutu ata réponse nazo tune kuya na zero soki apa lobi kutu ata eloma ata leki nga kaka bakeni. Na olamba ndenge tosi akai moko ya pesa biso mbongo ya biloko abimi atiki na ata mbongo ya biloko te eloko moko ape. Ça va? Bonjour. Bonjour. Nini? Baluka nga te. Mutene olukwati. Ah bon. Bouta wapi wana nzambe? Natika ba démarche ya misala wana nasalaka wana. Wana okipe nzoto bien te na bino azongaka ndako. Ye naza toyebi komaki nzoto ya malamu te bayebi soki oyo bakisa no ozomela ifo ovanda kozwa ata repos kaka sikoyo mpe kaka ka mingi to osimi no nzoto miki kuta okei mpo oke kotamba obiki oyoki su nzoto bien te. Sikoyo soki abimi te bokolia ndenge nini? Eh? Mais faut bima kaka soki obimi te tokolia ndenge Ye Nazareth moko oyebi bien nde bato nyonso bayebi nde mwasi yango ti kokima wana na yo ndenge ozobima ah, bato nyonso bayebaka ozokende kaka kuna epa mwasi wana simi kutu ovandi na yo kaka ah, mpo mwasi yango na maladi akimi yo sikoyo na bamaladi no botambola kokenda ata okepe kuna ata batuni okowangana ta nde okomi ozonga lisusu epa baparent lisusu me yo wana maladi ozobima wana ozokenda ata okepa nokoloba kutu te eza soni bato nyonso awa bazoyebaki okendaka kuna epa na oti okimi na maladi Eza te que soki nabimi nake epai na ye, nakenda epai na ye te, nakokende oluka ye mpo ani? Na pe quand meme mutu nako raisonner eh, nakosala buzoba te, nazali na ndaku longo nazongi awa epai na bino te, nazongi na ndako ya papa yango nakoluka ye mpo Yaya na nga Jojo Mulese o, yaya na nga Jesus o, yaya na nga alongisa nga liwa e, yaya na nga Jesus o, yaya na nga abundelaka nga bitumba, yaya na nga Jesus o. Yango liboso ba ndoki na banga te na na nga Jesus. Tongo etali ko. Yango liboso na nga Tobondela. Oyo Oyo ezali matière ezali mpona omoni talaka ndenge nga nalia moyen te. Yo koteli ya ndenge nini? Oyebi likambo nga nakoteli awa nga naza changeur na changeaka mbongo na coin ya Kabinda 97 bureau de change moko bakoma je suis unique bongo na changeaki moto moko mbongo moto wana akomi epai ya bachangeur mosusu bapesi ye faux dollar alors sikoyo ntango aye epai na nga me biye wana nga moto napesaki ye te ake mbala moko na la police bapolisier baye kozwa ngai nasamba kutu te lokola ye mpe alaki na mbongo na ye na se retrouve mbala moko naza na makala Ondimaka Yesu? Nayokaka kaka balobaka ye nayebi ke aza mundele Mais nga na yesu problème nini? Eloko na nayebisa yo, Yesu azala mundele azala mundele te, makila na ye na makila na biso eza ya rouge, eza couleur moko. Mpo na Golgotha asopaki kaka makila na ye ya rouge. Yesu aza mundele te, mais Yesu aza Nzambe. Soki ondimeli moto wana minute oyo, lelo kaka sikoyo ozobima. Puisque alobi tout est possible à celui qui croit, rien n'est impossible à Dieu. Et puis abakisami sans moi vous ne pouvez rien faire. Soki ondimeli moto wana, kotala te kaza mondele, yo ndima kaka. Soki ondimi, ozomona kobima no sikoyo. Ah! Ya solo? Ya solo nalobi na yo. Ah! Soki boye, mais mpo ya nini nandimela ye te? Ya pasi nini ezali wana? Ondimi? Mais ya solo. Ondimi Jesus. Ya solo. Loba nandimi Jesus. Nandimi ye ya solo. Tozobondela. Hein? Fukama. Nafukami? Ye aza wapi na bando fukama? Yo fukama, yo ndima kaka. Azali awa. Oyo azalaki na Shadrach, Meshach, Amenenego, ye moto aza na biso. Quatrième personne, kati na misato. Sikoyo azali troisième personne kati na mibale. Ya solo? Eh, tozobondela. Oshikabasakabala. Lokumu kembo na yo po ete ozali Nzambe yoleki Satana na koya Yawe nazali kokumamela yo lokumu kembo na yo nga nayebi Yesu oleki rabasatama na kolia barashekelebeleko Père merci mpo na lola esengo ezali mpo na moko abikisami mpo na moko alongwe na ka ya mokili akomi na ngambo na biso tika lokumu ezonga epai na yo rabasendemene kolia barasheke frère ozobima lelo Ya solo? Loba trois fois nabimi lelo. Nabimi lelo ya solo. Loba nabimi lelo ya solo. Nabimi lelo ya solo. Loba trois fois au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. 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 Trois fois tobi amen. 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 Betela Yesu. Ya solo. Amen. Donc nabimi mpenza lelo. Ozobima lelo. Papa, so nabimi. Nayebi te. Wana nabandi osambela mpenza solo. Amen. Ya solo. Amen. Ya solo. Ah! Ah! Bongo yo okotelaki nini awa? Imbere kurabara sheta mara kuruburu kurchikiri barabara. Ezepecho, présent. Bima asanda mara bara bara bara. Ngai? Papa yo Yo ezali ya bima. Inda basanta Nake. mara kurabara shikiri. Nake. Yonda baseta karia baba bakuria bara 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 bara. Zwa nde eloko okupola te mwasi asaka mosala boye te. Mama kasi nazosala te mwa miso esanga mpasi ka olinga kokokisa. Yango kotia mai yo ojui monoko nofuli bozeli te bongola bongola bongo bakisa mai ya moto. Ta epakala to ejosila tali. Yango bino mpenza ata kutu balobi babola yango bokomi na bapapier eh? Milinga mpe na kati ya lopango epwani bokofingisa bato eh, bosomba bakoni boni botia bato milinga boni boni ko bosomba makala te botia bato milinga na kati ya lopango oh. Bayebaka bino mutu boza na nzala bongi bolamba bolia. Oh, mama mais nini yango? Yo be kanga mlo milinga na kati ya lopango epwani. Lekisa lo wana. Oh, oh, mama mais bato bazolambela pena. Oh. Mama esi ekufi tika na oka esi ekufi na. Mama tikaka esi ekufi. Tolukaka nga moko ta nakomata likolo ya nzete nakata ata bakolo. Mama ya Jojo atindi lettre. Bokutani na ye wapi? Te bayaki nde kotikele nde kotika bayaki kotika yango awa. Alobi nini? Nayebi nanu te kofungola nyonso mpe kaka yango. Mali tia kombambo yango ekufi kuna te. Nazali nayoka mokanda te. Ezali ngai pasteur Jojo moto nakomi mokanda oyo. Nayebi ke naza na boloko, mais boloko ezali nango ndako ya kofutela te. Ezali vale te, mais ezali nda esika oyo moto akoki kobima. Mama, ba mama nionso pe ba baleki na nga nionso, bozala bomoko. Nazobondela po na bino. Eza nga te moto ya liboso nakoti boloko. Na Bible, Polo na, Polo na, Polo akotaka prison. Paul, eh, Pierre na Silas bakotaka pe boloko. Archibishop Kutume pe akotaka boloko. Alfred pe akotaka boloko, Alfred Wey na Suisse. Eza nga te moto ya liboso nakoti boloko. Mais boyeba kaka ke nakobima. Mais eloko moko nalobi na bino, nakobima na mbongo ya mutu te. Nakobima na mokano ya Nzambe. Eza nango adieu te, kasi botikala malamu, Nzambe abatela bino. Mama, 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 boyoka nani, mama, boyoka. Mama. Te mama, mama, tika na kolela. Ya Marie, botika na kolela. Mama, nasi nalobaki botika mama otya basusi wana. Lobi nafandi mama, oyebi ke namituni motuna oyo. Nakanisaka kibomoko ya solo ezalaka na kati ya liki. Kasi ntango nazwi liki yango na panzi, na comprendre ke division eza susu na kati entre mayi ya pembe na mayi ya jaune. Bon, nasala nini? Elikya na mutu, elikya na tata, elikya na songolo. Nzambe kaka aleki mama. Totia kaka espoir na Nzambe, totika makambo ya kolela lela. Soki ozolela eza lokola ozotalela mutu, mais talela kaka Nzambe. Nzambe ayokisaka bana ne soni ata mokolo moko te. Ata lelo tomoni yango te, lobi tokomona yango kaka. Nayoki mwana na ngai. Maloba olobaka na ngai nde yango epesaka ngai mwa nzoto makasi. Soki te, mwaye te. Ta vie toza nango. Kolamba ba ba fufu na na ba ba carton. Oyo tout maladi. Nzambe nde alingi biso mingi. Soki alingaka biso te, bajo pemisa biso pema oyo te. Mama omoni donc euh, totikaka biso komilela topesaka mikumba nyonso epa Nzambe ye moko nde akosaka. Hey mama. Mama boni. Semeki na nzela. Boni. Naza na bien. Otia. Namoni nasepeli ya mama. Ya solo. Semeki na nini? Malamu. Boni nzoto? Nzoto eza mama, eza bien mama. Bino tuna libota. Biso nyonso toza bien, mama kuta atindeli bino mbote hein. Biso tovandi na biso. Nayebi te soki oyokaki makambo ya Jo. Mama, likambo ya Jo yango mpenza nayeli awa mpo tokutani na Marie. En tout cas Marie ayebisaki ngai nasepele nango te. Ayebisaki ngai makambo nyonso yango mpe nayeli awa. Po ezali kaka jour wana tokutani na Marie apoka pe abengaki nga na pokwa. Abengaki nga na pokwa aza bien penza mama. Ya solo. Atindeli bino pe mbote ebele. Ah ta nayoki nzoto makasi mama. Abi bobondela pe po na ye eh. Mama yango nayebisaki ye likambo ya zolo ndenge abimi te en tout cas sepele nango te. Nde nakenda kozwa mbongo moko boye ayebisi nga kezwa na agence. Zela nanu mama mbongo. Mama eza mbongo ti yango naye kotika ah. Tala mbongo yango so na tiango ah, Nzambe aza monene. Nzambe aza monene moi Nzambe atikaka bana na ye. Omoni makambo yango tozoloba mama. Regide ezo akangi biso mai kasi source abimiseli biso. Mama makambo mosusu tozosala tozongisaka na maboko ya Nzambe. Tobondo. Nzambe nakumisi yo na chanzoli yo mpo ozali malamu. Nzambe natiki mwana na ngai apoka epai na yo. Yo olobaki belela ngai na monoko nyonso tu nakoyoka yo. Baba tanu ne biangata mo baba anjene ngweleme nu nu abuse nu do nu bine aone a Congo ubianja kumbane do iyo. Amen. Amen. Mama, atuka osambelaka makasi eh? Mwaye te mama. Soki Nzambe te yango. Salomo eja Mama, mbongo oyo mosusu bomisa ya jo oyo ekotikala bokabola. Mbongo eh? Yeah. Nga kuna yebi ba mbongo ya bino mindele te. Mami baza oyo. Asala boye, abi mosusu babomba tia eh zwa oyo. Oyo akende okoka ya jojo oyo bomba moko abitoka boye yo bomba no oyo akende. Te likambo basalaka boye te. Oka toje ba mama mibale tojela mama moko aya tokoma mibale bongo toloba. Oyoki? Simba kasi nabenga. Kende noki ya no awumeli akende abima. Nzambe ezo lokumu nzambe alalaka te nzambe atika bana ne te bapriye na biso butu na moi tobondela mpo na yala biso ya jojo na prison eh! Nzambe akotika biso boye te eh! Nakanisi nzambe ayoka kolela na ngai nabelelaka nzambe na ngai na monoko nyonso nyonso natikaka ata moko te mpe nzambe ayoki kolela na ngo kwa mwana na ngai atindi mbongo oyo bake kobimisa yaya na ye Hmm, maleki nga moto nabengi yo nani apoka atindi mbongo okwa yo ozalaki na ndako eh? batindi mbongo balobi boye ndambo babimisa jo ndambo tokabola ngai okwa nayebi mbongo ya mindele te yo kojua okabola merci bozela tokabola Yo nde la reine, yo nde la reine hein? Oye na kati ya ndako oyo opesa idee bake ebimisa jo. Ngai navandi na kati ya ndako obenga ngai teke mpo olakisa nga mbo. Olingi olakisa nga yo nani? Yo nde mwasi kuna na poto basi baza te oyo apoka obala. Eh bima. Bima! Te mama pardon limbisa ngai. Eza maloba nde apoka atindeli nga na. awa. Bima, bima na biso bima. Nani biso ani imbecile nyama. Te ndenge azali. Yo oza mwasi mpenza mpo akoki kobala. Sia! Eh, bino ba pauvre bino eh, okoluka poka na mai na misu nayebisi yo. Akobala mwasi mosusu. Likokolo eh. Ndakala. Bolingi nini na kati ya lopango? Eh, mama Ndakala mwana likokolo. Bolingi nini? Bolingi nini na kati ya lopango? Bozela lopango bokilo akoki kotekama nayebisi bino. Sia bolakisa nga nini? Boniko botaka jo botaka poka. Boya ozwa mbo akokufa kuna na kati. Papa mwana na chapati o asekola Maria o soto oyebi na webe baya bana e bolingo ya motema e bolingo ya motema e bana e one miso ya bavegle e mokolo ya bakoka e maloba ya bababa e oyebi nga malamu e nga mpe nayebi yo na mongongo na yo oyebi nga na demarche na nga papa ya bana o ikokelokela bosala bwa nsakomba oniakenda mongaka ifeji tufa batafendaki etandola mposa yola bakosukaki ewambakelo ya wakanundu Na ebandeli ya mokili ezalaka nde Liloba, Liloba ezalaka na Nzambe, Liloba nde Nzambe o. Moya oyaki na mokili, bato bandimaki yo te, otondisamaki na John, yo notion ya temps ekotela yo te 20 minutes olobaki nanga dans 20 minutes yango oyo tala nde naza boye naza monte toye kutu makolo transport oza difficile makambo nayoki boyanga na explike eza te ye aza fille yo aexplike yo dati o explike ye oko explike ye John oyo lisusu nani aza mopaya na ngai nyonso akosenga osolo mwa ezali servir ye euh, petit oui barman oui yaka yaka na petit okomela nini mama naomela bia me bolukela mpe biloko lia naa na nzala bongo john biere mpe te nga sucre Petit yaka na bière moko na citron. Yaka nango na, na, na mesure ndenge oyeli ngai hein, o exagérer te. Ah bolamba nini? Bon, awa toza na eloko te nakosomba libanda. Non, ça. Wangila te. Wangila? Wangila. Wangila okosomba libanda te. Wangila eza te, toza kaka na Thomson, nakosomba libanda. So wangila te na kaka pong na Thomson. Bien bongo. Bon, nazoya na sosomba na mwana. Tala tanti, en tout cas makambo nyonso oyebisaki ngai, yebisa yango grand frère, c'est mon grand frère propre. Alors yebisa ye moko ayoka wana, tu oza témoin. Yebisa ye ngai nakoloba te. Bon, ndenge eza wana, ngai naa nanga moto nasala nanga l'agence, na l'agence na nga. Bon, na dernièrement tokutana na mwasi ne awa, ngai abanda okende nanga otika ba papier na ngai nde na mesana oketika, nakutana na mwasi ne juste na Koweït. Na bilamba moko azalaki nango wana na chasse na ye, ngai azalaki mosika mpo na boya kokoma kote bazalaki, mpo bazalaki na fille oyo mari tosololaka te. Nga nango okutaki na Koweït mpe agence nini yango? Nakutani na mwasi na ye aoki eteka babilamba moko donc bilamba wana bazoki koteka azalaka mobali nde babotali mwana oyo pasteur wana escroc wana Mobali na ye wana bolpaka ke afongolisa eglise mpo escrokaka bato escroka escroka ba chainette bakangaka ye na cachot sikoyo ye mwasi nazoke koteka bilamba mpo abimisa mobali na ye ascroka ba chainette afongolisa eglise mpo ascrokaka ba chainette ascroka ba chainette bopanga chainette wana ezalaka soki ya mwana soki ya komanda soki mwana nani tika nano nalobi est ce que Pasteur yango euh, euh, aza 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 pasteur to ndenge nini? Ah pasteur. Aza ndenge nini? Ntango nazwi masanga nabosana epai ya masiko. Nalobi ya excuse nga nanu. Est-ce que koyeba kombo ya pasteur yango kombo kombo? Ah. Mais pasteur yango kombo le Jojo ti. Jojo? Ouais. Mulex Jojo Jojo Mulex ko? Jojo Mulex. Oyebi ye? John. Mais dossier na ye nazotambola na ngo awa. Excusez, excusez nanu. Aza na, na centre de centre de rééducation. Na ye place aza te commandant. Mais John, mais oyo ye azoloba wana jojo wana jojo wana dossier na ye ezali awa dossier na ye ezali awa eza pa na mais chenete oyo azoloba wana ezali chenete azwi epai ya mwana na ngai suzi ah! ezali chenete ya jeti mais au juste garçon wana asakani na famille na biso mais en tout cas ye fo tozola ye solution namoni ngai aza suna ata apedre te tati obala ngai na geste na ngai naobala ndeni naolukaka mama ye tokende bakoka bato bandimaki yo te kokelokendo salomo asalaki azalaki na bwanya oyo bato bakokaki kososola te jonas asali mikomisano na libumu na mbisi oyo atelemaki liboso na bato mokolo wana alekaki jonas na salomo mokolo ya ah! abengaka ye mpaka na mikolo moi Oui. Hervé. Ah, bof, bof. Hmm. Te sœur aza te hein. Ah. Atika juste portable ne na kati ya saki ntango obengi ne na yambi. Beau frère. Mère azali awa. Bon, ngai nayebi esika akenda te, bosolola nao na mère ayebi biso esika akenda comme ça tosolola après. Ok, na pasi yo mama. Ça va. Allo nzambe oyo mpenza tobondelaka aza nzambe ah! nzambe na biso alalaka te eh, sujet de prière na biso mpenza ezali kaka yango wana ozwa mpenza mosala eh, nadine nadine aza te Otindaki mbongo ti? Eh, yango akendaki mpe babokilo, babokilo na ye, ba parents na yo. Eh, abosanaki nde appareil kobosana. Sambelaka kaka. Eh, nga mpenza mama oyo naza koyebisa osambela kotiaka Nzambe la première position. Eh, nazongisi epa Herve, ça va. Oui. Beau frère. Tokozongela dialogue na biso. eh. Mm. Ah, bof tika tika. Na kati ya maison Galilée na kati ya Château Rouge. Ah. Mais ve naotaki banzo ya troupe oyo divin chef etekama kuna bokotinda biso ata moko te. Ah, bebwakaka moko kotoyo. Divin chef, divin chef, banza divin chef. Ah! Vietinda! Na place ya 100 dollars wana tindaka cassette. ok. Bonjour. Bonjour. Oui. Mm. Bon maman. Bon, nabosana koyebisa yo hein. Vanda. Ah. Bon. Toza na petite sœur noire. Ah, yebisa yo parce que Eh. Seme Karine. Ah, nga pe kamusinga ye otala biso kaka lelo na jour oyo bengi. Fat kwa yamba ye. Ok. Oui, ya mpoka. Oyoka na sepe makasi nde tosololi ye. Ndeni ma kudu Rachel. Po bayebisa nga mpe akenda ye Suisse. Ah, ya kitaka eza na ndako. Nde na oloba bo. Ma kudu pa ne bien, o tosolola makambo wana se sila. Ala Marie, maka aleki na nga ti. Ah, ane bien. Ata aza makambo na mabe mais aka aleki na nga. Ye jojo pa aya na nga ti. Ça va, merci. Ndeni semaine ya aza te. Aza te, ndeni bino kuna na ndako. Toi na biso bien. Sikoyo eloko nga nayebi awa. Kutani na semeki liboso awa. Non lelo samedi toza na fete moko do ya grave. Nayeka pa semeki abi na nga na ozwa bilamba. Atindi yo ozwa bilamba? Ah, bilamba wana oyo apoka auti otinda siko. Bosololaki ne makambo nyonso? Tosolola deja nyonso. Eh, zela napesa yo. Mama zela na semeki permettez tosolola na mama Inès. Ya tosolola. Mama na bien. Est-ce que makambo mpenza olingi osala sikoyo ozo raisonner? Na raisonner na nini? Na opesa ye. Te, loba nanu na se nanu. Nazo tuna makambo olingi osala ozo raisonner penza. Eloko na bango moko ata na pesi esali nini? Yo eloko ozo yoka motema pasi ka yango wana. Na opesa bango. Mais mama zela nanu avant okende te. Na ozela te na kopesa. Ye Nadine abimaki à 5 heures du matin. Abimaki na 5 heures, ye azo yebi soki bakutani na nzela sikoyo. Preuve nini aza na ke bakutani na ye? Mais nde ayebisaki nga akendaki epa na bango. Allez, allez, allez. Lokola longola. Mama nazo bozo kota kaka. Eh eh. Eh. Ha. Anga nazoloba. Semeki tala pardon hein, oyeli nga te nga no banda kala makila esimbaka te hein, na beau problème. Omoni nde bobebisa mabala ba yaya na bino hein yo kasi nga na moyibi Hervé lasa na appareil wana. Oyebi ke portable oyo ko malgré to discuter na biso mwa moke mais portable oyo na kati ya kimia awa ko donc moto aza nango kaka ya na bino donc portable Portable moko beau frère atindelaki ya Nadine awa donc suka ozomona. Ekoki eh mama. Nyonso ekoki natie nyonso. Mama otie pena nyonso. Eh? Natie nyonso. Ava tokoki kotika nga nzela. Problème eza te tokoki. Eza wana. Mama tomonana te. Eh, mama otie pena nyonso. Eh? Natie nyonso penza. Ah, Otiki ata ndambu te. Natiki te. Atako babengi yo profete, nga natungisama te yaya. Babenga yo fantome ee, nga natungisama te yaya. Atako babengi yo Belzebule, nga natungisama te yaya. Babenga yo moyibi ye, nga natungisama te yaya. Atako nazangi lipapa ye, nga natungisama te yaya. Nazanga ata elamba kolata, nga natungisama te yaya. Ata ko na rate ebola ye nga natungisama te yaya bango bakende ba poto bazonga ye nga natungisama te yaya po nga nayebo kosala ye male nga nayebo kosala ye papa ya bana ye esika Bokutani te? Ah, mais répondre ngai. Maman. Tokutana na nani po oyo ozotuna bokutani te ngai nayebi te yo explique ngai tokutana na nani. Mais semeki no awuti oya awa ti. Semeki na nga? Awuti oya awa. Semeki nani? Nga nayebi ba kombo na bango. Te po baza mibale eh, Carine na Marie. Carine oyo azalaka kasa kasa wana. Maman nde omoni nga na ye awa ko? Nayebisaki yo nake epai na bango avant nake cours. Nakendaki epai na bango maman oyo nga nawuti omona kuna. Owuti omona nini? Nawuti kotika mbongo oyo Apoka atindaki mpo babimisa ya Dio. Nakomi kuna tobandi kosolola na mama mosusu oyo Elisa. Bokilo na ngai azalaki te. Mais tobandi kosolola boye bokilo na ngai ntango aye mama napesi ye mbote alingi kutu ko supporter mbote na ngai te. Akoti na ndako. Mama nabimisi mbongo oyo Apoka atindaki nabimisi napesi mama oyo mosusu Elisa wana. Napesi ye bandi kosolola tobandi kosolola kutu biso na mama wana. Zela nanu zela mama bozala ba mama combien kuna? Te mama ba mama baza mibale omoni ya ba poka oyo aza na prison ya dio eh mama oyo naotanga Elisa wana ye nde mama na bango. Ah bazala nde ba mama mibale kuna kasi ya toke ovanda ko explique nga ngo bien kuna nanu. Kasi nini? Loba. Mama, kopesa nga napesa ye mbongo wana bokilo na nga oyo aboti apoka donc asepelaki te. Ke napesa mbongo wana babimisa ya Joe. Abandi koloba makambo ebele oyo kutu apoka asalaki erreur lokola alingaki mwasi lokola yo. Nayebisi yo tokolukele mwasi mosusu apoka akobala yo lisusu te. Abengani nga mama lokola mbwa. Abengani nga azoganga kutu mama nakoki ye te. Nakoki pe ko repondre ye mabe te aza mama aboti mobali na ngai. Mais Nzambe ye moko nde ayebi. Na kobanga wana yango otindi bango baya kozwa bilamba awa? Nadine yo oza zoba? Eh eh nzambe na ngai mpo nini mpenza yo oza boye mpo na nini mwana ngai mpo na nini mpo oza ko expliquer wapi ba bilamba oyo eza awa. Eh mama osali boye mpo na nini mama akopesa bilamba oyebaki ke ngai nakolala kuna te nakoya okopesa bilamba na ngai bongo te nzela na ngai nayebi te mama ozokola makambo ezokola te mpo na nini. Herve Herve. Mama, omoni makambo oluki, omoni makambo oluki. Naluki nini? Ntango koloba ozoyoka te, ozoyoka te. En tout cas, moi, moi, ça, azangi kindoki te, semeki ya Nadine wana. Wapi nga na appareil ya bato ya Nadine? Appareil ya Nadine tokomi ne kuna na nzela, ndenge napesaki portable awa, mati na mutuka ake na portable. Mama, mama osali nga boye mpo na nini mama na ngai osali nga Herve. Obe na yo leki na ngai mama mobali na kasi ozokola boye molai mpe mama ya zoba. Ya ditone na mama. Te na nini koyoka te mama na nini koyoka te. Eh eh mama osali nga boye mpo na nini mama? Lokola nayaki na bilamba na yo mpo ozwi nasali mabe mama. Kolala ye natielaka moto nde mpeto na nga papa ya bana ye bolingo ya motema ye. Ofandi boye nini? Afandi na nga. Ebo papa abina kiapi? Papa John. Eh. A déplacer abimi boye na na mama Karine. Ha? Abimi boye na mama Karine. Mama Karine? Oh ouais. Karine aleki ya Dudu. Tata mwasi Karine. Ayewa? Azalaki awa na papa. Basoli nini? Mama makambo asoli so ozalaki awa. Esali nga na pasi, elembisi nga kuna nzoto. Yango oyo okutana na fandi boye na olemba na otanga. Donc makambo ayebisi papa o yo ozwaki liputa oyo ya Gillette oki oteka yango na, na Corwet. Basali nyonso to ebunga awa yo yo moto okenda nango otika yango na prison koto papa azali. Elekeli nga mama chance na lai mopanzi na nabatami nazoyoka bango na tanti Karine awangani ngai afandi boye nakoti na bi bon, bonjour bonjour oh tanti Karine aboyi o nga nayebi ayebisa papa ke ofandi na bandoki na kati ya ndako moko mosusu bakolia yo. Sikoyo naloba nini? John alobi sikoyo mona ngai nzambe nanga John alobi ni kanga nzambe kanga naza motema mabe nalinga kuta ya te mpe eza ye asolisa nga te bayebi likanga ozwa makona tia na kati ya ndako mpe otiki otiki mpe aya okota na kati ya ndako a Mama nga aza droit obengana ye naza na droit ata moko te obengana ye po afandi deja na papa po soki na meki oloba na ye telema papa akosima nga nzoto akobeta ngai. Kivu bomi nga te mama. Tinda Mama nzambe na ngai. Kanda. Mama na ngai. Yo nalobi ya oti wapi? Ha? Oti wapi? Yo oza mayele te? Nga nazobebisa mbongo na mpona okipe wana mwana na yo. Alors okanda di. Baprendre ngai, baprendre ngai ba makambo na yo. Ah, mille fois volé, une fois attrapé. Okanisa na koyeba te. Okendeke prison, otikela so mobali na yo biloko, bozonga na koyi wana. Nayebisi yo, eh, yoka. Mireille na internat azali wana, Minerval, longola ngai na compte wana. D'ailleurs, nazokende kobimisa biloko na bino awa. Yo, ozokende wapi? Natika yo, eh, malamu. Sano mpe moboko. Naza moboko. Zwa biloko na. Landa. Papa bana nga porno Johnny. Landa. Porno Landa. Johnny na ngai Landa, Johnny. Landa. Naboyi. Johnny papa na ngai Johnny yanga. Mape kolela natalisi na bato na nzela loyembo ye otoki mesa liboso ya bayini na ngai ya jezo solo yo pakoli nga mpe mafuta ye nabengama solo molongi yo naleki balongi ye na kombo ya jezi ye Problème ali. Aza chambre. Nabe mama e. Balobi na libota na bino bozalaka na ya moko ya mbika soki etumba eye nde abundelaka bino me na katikati ya butu babandi bakoteli bino ya na bino wana mbika akimi kosala nini kasi ya na biso nayembelaka ye nabengaki esombo atode atakwaka nde Nini baseki bona kolela bo nini? Pasi nini yango lisusu bona kolela bo nini? Suzi kende na cuisine kotana biloko na nga resho na ke ozika. Dina yano vana ah na koyano yeno ebangisa nga makasi vana ah tosolola na bien na. Loba nanu eza no ndeni? Seti nde naza wa John abengani nga na ndako na Kevin esika akei eyebani te. John asali nini? John abengani nga na ndako na Kevin abengani ngai esika Kevin akei nayebi te nayebi te soki pe akei kotala ba koko na ye kuna nazoyeba te naza. John abengani yo na ndako problème nini John abengani yo na ndako? Ezalaki leki ya papa ya bana nga oyo tobotani bana oyo tobotani Kevin. Eh, oyo nde eza na minute oyo nazoloba no moko nde nakoki koloba te mama na ngai leki na yo babotani na mama na ye mosusu aye na ndako ya koyebisa John ke ngai nabimisi bilamba nake koteka alobi mpena makambo ebele nde mo John akona ba decision kaka po ti abengana ngai John ah, ngai mpasi. John abengani yo nga ababisi nga ke yo na papa ya bana wana bozalaka ti lelo. John akobenga no pamba boye te Dina nayoka lisolo na John azobisa yaya na ye na ndako ke yo na papa ya bana na ye bozalaka. John aza zoba te abengana yo kaka pamba kaka babengana yo. Moboti nde ya bana mibale akobengana yo problème te kaka babengani yo kaka boye kaka. Ndeti eza nako eza nde eh, fille moko ayaki na kati ya ayaki na kati ya eglise ya papa ya bana na ngai oyo tobotani bana na Kevin na Mireille hmm. Aye wana soki abelaki aye sikoyo abondeli mpo na ye fille yango sikoyo azwaki guérison abikaki vraiment hein? Abikaki mpenza fille yango sikoyo lokola esengo elekaki ye mingi azwi chenette asemi azwi nini azwi chenette asemi chenette Zela benga no Suzy nani? Suzy! Suzy eh! Mama! Suzy telema nani wana? Leka boye telema ah. Suzy. Mama. Nangi nayeba no comme pasteur oyo osemaki chenette wana kombo nene nani? Mama kuma pasteur na Jojo Mlex. Jojo. Kasi ye wana papa ya bana nga wana nazoloba. Mama na ngai. Malik. Ye nde nani? Ye wana papa wa Kevin. Ah! Eh! Okay. Likonga likweyisa njoko makalekale ata mokili ekokomela biso ebale akozala masuwa na biso totyola na ye mpe tonana na elongo au tokobanga lisusu nini Salomon! Salomon! Maman! Yaka! Mare, mare, oh, oh. Mare, nalotake tume. Mare, jesi, oh, ai. Nabi, eh, yo oyoka te. Nani aza mokonzi na kati ya ndako? Mpo nyonso to ngai nazolobela ozoyoka te lomo te. Eh? Na, nasala ndenge nini Salomon? Mais nga nasali nini yango mama? Mais loba likambo yango nga nasali. Na Elisa apesi yo kindoki? Mais nini yango mama? Naza kopekisa yo na Marie na Elisa. Eh, obimeli na kati ya ndako, yo na kati ya ndako ozalaki? Eh? Outi soki wapi oyo mikotisi mbao na kati ya ndako? Sabo yo oyoka te. Olingi nakanga yo basinga? Nabenga Kari tokanga yo basinga. Mama, oyebi ke biloko mosusu osalaka eza bien te. Nakoyebi biso eloko moko ye mama. Koni moko ata epelisaka yo moto te, mais kanisa ata milinga pamba oyo epesaki. Mama, ata ye moko eloko nini ba ya Jojo basala? Eloko nini mama mama kulutu asali mama? Hein? Makambo nini eloko nini ya mabe asali mama? Oyo ngai okende opekisa ngai nazala en contact na bango te. Pourquoi? Nga nabotaki Jojo te, nabotaki Marie te. Elisa nga na ye toya ba mbanda. Yo olingi nini Salomon? Eh, olingi eloko nini na nzoto na ngai? Mpo naza kopekisa. Oh, Kevin. Ndeni, bien. Uti nauti ndako. Ah, Kevin kala lelo sunde okanisi biso. Ah, ndeni mama. Mama aza bien. Mama aza bien sikoyo oyeli nini awa? Oyosala nini? Koko naye nakoma ngo fanda. Osala nini? Nakoma. Okoma a ozala na place a tata na aza na place a. Baluka baluka bima tata na aza na place a. Oya esika abima bima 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 abima bima ake bima oza na place a azola bakaye ko ofanda bima. Yo nayebi yo ozoyoka te Salomo olingi nga nasala yo nini Salomo olingi nini? Mama oyebi ba fleur oyo bamemelaka motu mokolo anniversaire na ye yango mpe kaka bamemelaka ye mokolo akufaka mais différence ezalaka entre bon anniversaire na que ton âme repose en paix mais nalandi ye nanu ndenge okei kende kaka libela soki ozongi tokokanga yo basinga nayebisi yo. Tuka Kevin, mwana na ngai naoya biso likambo moko. Kangama kaka na Nzambe. Omoni moto alingi ayeba elengi ya pota, esengeli azala pembeni ya nzinzi. Donc rien que soki okangami pembeni ya Nzambe nde Nzambe akopesi oyo aza nango. Mais zala kaka na courage. Nalobaka eloko oyo chaque fois, mbuma nguba elonamaka ye moko pe bolumbu. Kasi mokolo ebotamaka, ebotamaka ebele mpe na bilamba na nzoto. Soki okangami na Nzambe, okomona ba verbe oyo ngai napesi yo ekokisama. Mpe okoloba, Ah, papa leki Salomo alobaka na ngai masese moko mpe ekokisama na vie na ngai. Mais, namoni tokende quand meme, nakende tika otie epai ya koko, koko Longange, tokende biso mbale sikoyo, tokende kaka. En tout cas, courage, courage mwana. Bokotikela ngai pompi polele boye. Bana. na bino basakanaka na pompe. Yo surtout yo kotala ngai ya kotalaka ngai te. Pompe wana botiki kuna partir ekoya mbele ebele ebele bino bokotika kaka boye. Mpo na nini boye? Oyo bokosala eza mutu te. Hein? Comportement bizarre oyo bino bokosala. Pompe tala sikoyo ekomi kobima mai ebele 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 ebele. Sikoyo ngai nakoloba na bino bokotiaka ngai na miso bomoni ngai neti soki eloko nini. Tata, mbongo ya bato ozwaki mosala ezosila te. Oyebi ke moto efala ya kote. Ngai marché wana napesaki ye deja mbela nyonso. Nayebisaki ye asilisa mosala bato bakoya kokota. Tala tala ta bato ti sikoyo na basilisi. Papa. Ah, ça va. Nga nakolo nalobi ya patire wana mai opesaki bango. Nakabola ye bango. Bongo ya kula. Nyonso nasala ye. Bato ya DJ Do bakoya awa na Sunel. Bato ya DJ Do na Sunel bakoya. Nayebisi bino bolengela bambongo na bino tokoputa mai. Nayebisi bino. Oh, Samolo. Tony. Boni bokoya lokola basoda boye likambo boni. Donc nde kutu nazalaki ya koko donc naza na appel fo nakende kobenga evangeliste Arthur Yasa na Londres mm. Après wana nakende kobenga papa fils Toko na mwasi na ye Monique Lando mais nazwi temps te pourquoi Kevin aye na ndako mm. Donc ndenge aza boye Kevin ko mwana yaya Jojo oh oyo Kevin oh leka nano boye mwana natikaka mokuse mokuse mwa moke yeyo yeyo Donc azokola makasi. Mais mwana soki okozwa moyibi ya tata na yo ezali pasi eh? Kokomemaka ma moyibi eza te. Te nalobi kaka nalobi. Kwa ye aza na elongi ya basango. Ekebe akoli aleki tata aleki na ye samo. Bon. Kebe panda panda panda. Koko. Comme toyeli yo oza koko na biso. Mm. Même tomona yango soso azalaka na susi mingi mpona bamaki na ye. Mm. Olinga te anéglige maki. Mm. Parce que lobi ekosala soso mosusu. Donc koko oyo aza mwana na biso. Mm. Il paraît que babengani ye kuna epai ya mobali ya mama na bango abengani ye. Mm. Yango amoni ke aza mpe moto aza na batata aza mwana etike te quand même. Yango omona ye kuna na ndako. Salomo. Oh. Oncle Biga. Oyekala. Eh, toye na Yo mpe jongisa yango na ndako te. Jongisa na obaki tokotia na mai nsima te. Ah, Gabi. Hein? Jongisa yango nano boye. Ah. Oh. Donc koko mama parvenu kobengana Kevin aboyi Kevin afanda kuna. Yango na namoni Kevin kuta sa bandi akokende na landi na baba nde na wabi te. Tokende pa koko nakende nasengeli ofanda kuna parce que biso toza batata na ye. Hmm, koko lokola azali ma sœur ye moto abokolaka yango yeli na epai ya ngai Kevin nalobi eh kuna lisusu babengani no epai na tata na yo kuna ya mobokoli mpo na nini ozali moyibi te nayibaka te hmm, gabi tala koko na yo tala oyo nani Kevin hmm. mwana ya jo hmm. eh, Kevin telema mwana akoli eh. Eh, Kevin boni Mireille aza bien maza ata aza na internat ah. mm. Salomo omoni nga nazali na ndako na ndolanda lisolo na bino bien nga sikoyo natikala responsable ya famille tata akomi daye mokolo Kevin aza mwana na biso tokobwaki te Kevin abenga nga koko ti hmm. tokobwaki te bo kuna koto na bino bamama na bino balobi nini ah no gabi kuna ekoma nango ya balongiso bamaka mosusu elekaka kuna nalingaka susu mpenza kokipa yango te nakoma kobeta yango bakara eh, noko gabi tu t'imagine ke toboyi te Lupango ata eza kitoko ndenge nini? Salomo, Salomo, eh? nazala noko no te. Noko Gabi. Nazalaka noko no te. Eh, papa leki, kasi oncle paternel. Ah. Eh, eh, papa leki kam ndenge naloba, toboyi te, lupango ata eza kitoko ndenge nini? Ezanga esika babwakaka matiti te. Minu pe ezala esika mona lolemo, mais e arrivaka pe des fois ntango mosusu minu esoka pe lolemo parce que baza na bango place moko. Toza bato, esika bato bazali mabe ezangaka te, mais oyo bamama ekomi débordement. Mwana lokola Kevin aya kofanda kuna mama azobengana ye lokola lokola nyama moko boye ondire kutu ayebi ye te to mama azo koignore Kevin esali nga na pasi yango na bino esengi na kotike epa koko donc azaka mwana na biso papa. Jeti yo oza ndeko na nga soki nazalaki na esika me na nga naya te so ndenge nazotelenga me papa na nzambe ezosala nga mpasi ti omoi na vai mpe ezosala nga mpasi nga naza na ndeko nga na kokende epai na ye te mama na nga Bongo mpe babokilo na yo wana, bokilo na yo oyo balukeli yo ti makambo ekomi bokilo moto balukeli yo makambo wana te. Na okovanda te kuna epai na bango mpo nga ah ma place ya Ethiopie mama na boyi te okovanda no mais na minute oyo naza ngai te. Soki akoti na minute akuti nga na yo awa donc nabima kaka natika ndako. Kuna mpe eza place okoki kovanda ata kuna. Jetu yokela nga mawa pardon vraiment yokela ngai mawa esala nga mpasi noma kuna esika na oyo akoloba kuta eza te mama na ngai yokela nga mpenza mawa esika okende eza te. Omoni ndenge oza komilela boye epai na ngai ezosala nga mpasi butu mema butu alelo nalali pongi te likolo ya makambo na oyo ndenge oza komilelalela boye mal à l'aise naza mal à l'aise omoni naza tranquille te na ndako. Suka eza koluka makambo yango nde moto balukelinga makambo kuna mama keve mpe kuna azomwana te mirai mpe kuna eteni avandi jon alobi kuna. Nzambe nabeli makila na na talo papa makila esopalaki na ngomba ya Golgota makila oyo esikolaki biso makila oyo esopaki biso nzambe makila oyo ebaki na kokomisa biso lisusu bana nzambe yawe nabeli makila na yo seigneur oh yawe nabeli makila na yo esopala kati na ndako oyo makila no kati na mama leki oui sikoyo tozokende kokanga milimo nyonso. Bokamwisaka nga mikolo nyonso tu makila makila kaka makila. Bokende kozwa ata fleuve mpo esukola bino. Bobanda kala mpe mwana na bino kaka na kasho yango boobonga mpe te mama. Mama leki te bobanda kala kobonga te mwana kaka na kasho nga mwana na poto. Mama ndakala na mwana likokolo otika kosambela bobongaka mpe te changement eza te bokotika te changement ezali te bokotika te bobanda kala kanga munoko nga nasambela te mwana na poto bino ka ba pauvre longwa seigneur. Yo yo soki olingi olesie kombo na Jesus kenda kuna na eglise awa te mama mama okosala nini na nazole soki olingi ana bozali na campagne soki bozali na campagne obimi na libanda makambo na campagne na bino ekomi awa nalobi naboyi makambo boya kozwa mwana bino keleve boya kozwa mwana bino nalingi na lopango na ngai lisusu te akolia bapupu ya minene alingi kosala eloko moko te mpona nini boye yo moto okendaki kozwa ye epai ya tata na ye oye kotikela ngai kuna nayebisi yo samo yaka kozwa mwana bino nayebisi yo. Tata ata yo moko keve aje nani epai na yo aje koko na yo te bongo yo okabolaka kalini nani keve nani. Carine aza koko ne keve aza na niongo keve eza ndeti mwana oyo basimbisa kosimba jo akota niongo oyebi te mikolo soko sente eza niongo abala mama na ye akota nde niongo ti Carine babala ngai o compare Carine na keve Carine keve aza ya kosimbisa. Nioso kaka pona kende otika keve epa koko yango wana elukeli nga nde makambo. Kanga munoko okoyoka nayebisi yo yo oyoka te na kindoki ya ba djo okomona. Dans un kutu ko nakoteka lopango nakoteka lopango moto na moto adebrie place na ye akovanda eloko ya bokomi koya ebele seke zope soki abimi na kati na prison kuna akoya awa nayebisi bino nakoluka kiliya lopango oyo fo etekama eza lopango na mwana ngai moko moto moto akodebrie epai na yo soki okozonga na mboka ojongi omemi na mwana na yo Marie bokei na ye mboka oyo ngai nalobi yango wana. Koko, soki bongo teka ndambu, okati ndambu oteki ya bino partie na bino otiki ya biso, sikoyo biso tokokende wapi koko? Ozosala biso okoyi moto obote papa ya biso te, pona nini osala biso makambo ya boye penza? Mali tika ngai naje pe moto najo pema pe pe moko ya bino ngai nalobi boteka ndambo botikela ngai na bana na ngai pe ndambo. Nalobi eh mama kulutu ejali lipa te bakata ndambo ndambo mosusu mokokoli ndambo mosusu te ngai nakoteka mobimba oyoki? Ezali pe lipa te. Nga nayebisi yo moto na moto a debrouiller na koteka lopango oyo et puis mwana bino keve boya kozua ye soki nga nameli ti na ngai ezanga mikili ale ye abesikitaka oke nga nameli ti ya mikili ye ye ayebi ke mbongo ezali pasi aya kotungisa boya kozua mwana bino boya kozua mwana bino nayebisi bino malamu boya kozua ye nayebisi ye ndenge nakokenda boye nakobengana ye bengana ye nalobi bongo Boya kokua mwana bino kereve alanda tata na ye na pigeon kuna apai na ngai te. Yo penza omonaka penza nini? Eh, tika kosimba. Eh, tikela nga penza soki nga tokoki okoko. Oloba na nga nini? Bana nyongo. Bino boke mboka ngai mwana nga obenga na oke poto. Naza ma eh, makutu na ba Rachel we azali. Ntango akobengisa nga nakei, bongo bino bozonga lisala te. Yo. Yo. Ngai Jose, Eh, nakoloba kolobima makolo. Sunga nga yawe oo botawe ekangi nga papa Hervé. Hervé. Naza concentré na makambo naosala. Ah, Hervé. Yo nde otikala na ya na ah. Eh, naomona ya no clair te aza kobwaka basoi partout ti na chambre na bino kuna naza komona basoi boyebisa nga ko eh, peut-être ayebisaki yo bino na bino lokola boza bana ayebisaki yo nga mama abombaki yebisa nga mpo na boyi ntango papa na bino akoya ekelukela nga kaka ngambo Mama, permettez vanda tosolola. Navanda to nakovanda solution ya bien zwama. Ah, omoni mama, premièrement na oloba boye nga na kati ya ndako oyo naza mwana mobali na kati ya ndako oyo yo moto oza mama yo moto obota biso comment fait-il okende kosuspecte ya Nadine et puis oya koraconte yango epai na ngai est ce que nga mpenza nakoki mpenza koyeba Ah, ntango mosusu ayebisi yo eh, mpo akobanga koyebisa nga mama na ye, mpo soki ayebisi ngai naoluka kaka nayebisa papa. Yango wana ayaki epai na yo ayebisa yo. Soki ayebisaki yo, kobombela ngai te, yebisa ngai. Nakoyebisa ye mpe te ke yo moto oyebisi ngai. Bon mama pardon, naomona lokola oloba na ba parabole jusque là nao comprendre te. Eclairci nga nanu au juste olingi oloba nini? Naloba nini? Kaka nde naza koyebisa yo, ata mosusu ayebisi yo, mpo ngai na tala, nazoloba na nkombo ya Nzambe, ayebisi ngai eloko te. Au juste nao comprendre te, ayebisa nga nini? Oloba na ba parabole, loba nanu ayebisa nga nini? Parce que jusque là nao comprendre eloko te. Mpo ngai nazomona Nadine clair te, nayebisi yo eh, naomoni clair te. Il fait que Apoca atikaki ye na zemi. Hein? Atikaki ye na zemi? Ah! Quand vraiment wana nga benda nayebi te soki nakoloba nini hein. Bo makambo boye soki tata ayoki yango. Ah, bosco soki ayoki. Ntango babandaki kobima na apoka, babandaki kobima na nga mpo nabanga papa na bino. Aza pe lion te, azui zemi, azui. Sikoyo tosala nini? Maman soki azui zemi azui. Mais bobandaki kosepela awa ti biloko ya poto, biloko ya poto ekomi na ntango ya zemi bokomi oyoka yango ngai. Ah. Ndako ejali malamu etangaka te. Sima mpe eza bien. Eh, sima ezali bien. Ndako. Mama bandide. Ndima nano. Oyo lopango lopango ya mwana ngai moko ya moto te. Eh, lopango oyo ya mwana ngai. Mwasi na ye ya, ya mibale ye mama bandi. Oyo mwana na ye ajali na na mikili na mpoto ah. Eh, ye mama moto commissionnaire ye moto nabaki ke nakokenda kojua ateka lopango oyo yeyo eh. Ndenge nayebisaki bino mokolo wana bo prepare benga bana nyonso tu na, na mbanza na yo boya awa nga moko nayebisa bino oyo ezali na motema na ngai. Benga bango. Papa yo sikoyo omoni ndenge nini? Bon papa natali lopango namoni yango eza bien. Bon moi na prix oyebisaki ngai bon nandimi te moto oyo nazali na prix wana ondimi. Papa. Mpo nayebi oyo ekende kaka na ba 10000 dollars. Ah papa bosolola na ye malamu te. Na yo bina tosolola ne malamu. Tokosolola na ye oyo ngai nayebi soki yango wana. Soki oyo 10000 dollars oyo kuna tokoteka yango combien? Tobwaki lopango na kobwaka papa ata yo moko mpenza. Papa obwaki mbongo te. Tobwaki lopango kobwaka. Bon nayebi te bosolola boyebisa ba mère po bo ranger. Bino moko boyoki lopango ekokenda na 10000 boyoki dejà. Bojali pe ya kokoka te moko na bino ajali te akei wapi? Ah, koko merci ndenge olobi nayoki mais naza na mwa ba point mibale nazo soulever. Ya liboso na koloba boye koko, omoni mutu oyo alingi atumbelanga malamu esengeli te atiaka moto esika moko, faut atiaka atie awa atie pe mopanzi mosusu parce que ndenge yo ozwa mbongo wana partage ezala ego donc partage vraiment ezala ndenge moko koko, ndenge yo ozwa mbongo wana koko esengeli pena partage ezala egal. Pe eloko ya mibale naye koloba en tout cas tozala prudent parce que soki mosapi moko ezoki. Makila etangisaka nionso tout. Et puis soki babeti mutu minu ekoseka jamais ko tozala mayele. Yango eloko kaka nalingi naloba. Bokilo osali kaka bien nde olobi oteka lopango yango eh. Mpo nde toza boye solo moko ezalaka na kati ya ndako tokokaa te. Bokilo likoko na ndaka donc solo mpenza makasi tozokoka te tomela mai te na kati ya ndako eh, solo mpenza yoka bongo na pembe na solo eleki. Tata ngai mpe naje na makambo ya koloba mpo hmm. naje mpe moto nakopema pema lokwayo lopango oyo soki bolingi koteka boteka ndambo botikela ngai na bana na ngai ndambo mpo ngai nakomona esika nakokende te banda ndeko na ngai gabe mbala akende poto Nayebi te soki aje na bomoi soki mpe ajo pema nayebi te mpo nga nazomona kisaso nayaka eyaka nde kolukela nga ngambo banafandaka na nga na lisala e mama makambo nyonso okoloba etali na ngo ngai te nayebisi bino nde bomilengele luka place ya kovanda gabe mbala na yo etali ngai te soki baninga bakokende mikili na to mpo bakosomba mapango Hein? Nga nayebisi yo lataka pe lokola moninga na yo. Moninga asi akomi zene te, moninga azongi zene, yo okozonga kaka mpaka. Yo okanisi nga nakolinga yo? Ozali mwasi ya mwana na ngai te. Naboyi te tata, ata nga nakomi mpaka, ba misusu pe bajali bajeni nakomona te eloko moko baje na ngoa te, baje okoya biso bato tokouta na lisala. Nakomona ata mongali ngai moko naloba ejei te. Nga pe tango nazalaka bo jeunesse nazalaka eh, mama na bana ebele ba Salomo, ba Mali. Ba ba Kaline. Ba koko tout. Ba eh! Hmm. Bato mosusu balukaka makambo eh. Nalobi eh, na solo bino bosa kobimisa nde botelemi wana. Okobota mwana ke poto. Yo botaka bana ya miyibi baoke ekangama kuna na prison. Eh, boni boye ko papa teka lopango topanzana. Eh, babeleli ke bana ndeko na poto tomona pe mbongo yango eya basomba lopango. Aboni ah, ko ngai naje na likambo te kasi soki kanda eleki ngai nakoya olumbuta ngai soki ngai aje solo bino balakisaka bobangaka bamama baninga te mpo ligbala azivwasa wana ta gboko Hmm, lia ye te soki okoboro yo obori ye tokenda na biso papa nayebisi bino bomilengele libela boluka karine nakokabola mbongo nakoya kokabola mbongo nakei kozwa mbela kuna boni boye bakomissionnaire oyo okomona yo oya lisusu mwa makolo wana oko matanga bula ya lopango na fami na yo lopango na fami na yo nakoteka lopango oyo bokoteka ndambo botiki ngambo ngala jebo ngwala azivwasa bayakata nkoko yaka tokende wapi papa o sunganga yawe soki ezalaka boye nde na mokili Soki moto asumuki bakomi koseka ye, sika balendise mpe babondela mpo na ye, azongela nzela na yo nzakomba ye. Libota na ngai ebwaka ngai, baninga na nga mpe basundola nga o, bandeko na nga mpe basabola nga papa, bato mpe bakoma koseka nga o, mokili mpe etika ngai, Kotyola mpe kotonga papa o Etonga na nga ebwaka nga papa Papa sape balembela nga ogo Nakende lisusu wapi papa o Sunga nga we Lisumu nini nga nasala na mokili Olekaka ya toma petelo Atambolaka na yo papa kaka Mokolo moko mpe awanganaka yo Na bolingo na Nzambe yeye olimbisaki ye papa limbisa nga Yawe na ye Yawe Yawe limbisa limbisa nga Jesus Nzambe na divin chef Dawidi kutu mobomi monene na bato bengaki ye motema Abraham na libota ya Abraham bengi ye molingami na Bon, ça va, nga na catégorie A. Catégorie A. Trois chambres. Ngai etike papa nakokanisa na bolenge nazalaki na ngai na Nini yango? Mais akimi nango ndenge nini koko? Nakokenda wapi? Akimi nango ndenge nini? Tokwi na biso mbela bie. Nalobi nakabi kwa okasa moko kenda kosange mpo na transport. Banda moto akendaki, banda na 6 heures ya tongo ti sikoyo nanu aye te. Nakosuka wapi eh? Na mbongo oyo natekelaki awa na buku ya lopango ya kuna. Gabi akei na yango eh? Nga nakende wapi nkolo eh? Nakende wapi eh? Kotika ngai te. No Gabi akimi na mbongo. Mbongo nini? Jojo akufi. Koko nde noko Gabi akimi ye na mbongo. Akimi na mbongo oyo bateke lupango oyo. En plus na buka lupango ya koko kuna noko Gabi akimi na yango banda 6 heures akendaki. Ta bokilo. Tika nanu ba jeux tika ba jeux bokilo. Ebi napesa ko respect makasi. Kolinga te na balukela o. Soki eh, mama ndakala mvute mwana na o epa na ngai te. Eh, ti koloba eloko moko ta bokilo yaka na yaka na te. Yaka na toyokana malembe. Mama ndakala nzute ngai te. Gabi akei na mbela nyonso tu nalobi change lokata moko na ndonga. Banda akendaki. Natelengani. Nakokenda wapi? Zozo kutu na prison azali nayebi ya kolia na ye. Nalanda na nga te zozo na Memanga malembe. Kevin! Yo! Sala boni. Afeni. Oyebi ye? Mwana ngai. Oyebi ye? Bon, sala sala sala. Mwana ngai. Sala. Yo, Ja, simba. Yo, Ja, simba. Mwana ngai. Mwana ngai. Autant, autant. C'est quoi encore Mwana Nini? ngai. Moi, on dit, monsieur, monsieur. De, ben, ben, longola pasteur. Longola pasteur. C'est quoi Soldat, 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 autant. Nabi, au juste, c'est quoi Onani. C'est mon fils. Ozui wapi? Ozui Nazwa na wenze amonte mama pasi. Nani? Ayibi yibi bango biloko mingi baye bakangi ye bapesi nga nani awa. Mwana na ye. Eloko mpe malonga nazwi eza te. Yo, zala malonga, malonga te. Eloko moko ozwi te malonga sikoyo papa no moyibi yo moyibi. De zwa ko asala salongo te. Kote kuna, kote kuna. Allez, continue, continue comme ça. Non, de za na ye, za na ye. Nabi continue musala. Jean, Jean, ozopesa miliki eh? Ozopesa miliki. Pesa miliki. Pesa miliki. Continue musala. Jean, oyo eza maseke ah. Allez, simba, simba. Simba matiti. Nabi na simba matiti. Nabi na simba matiti. Simba. Simba. Etali ngai te, simba matiti. Mwana na mwana na nde laissez passer. Yo moyibi mwana mwana moyibi. Nabi na osala musala. Matiti oyo esila. Wele na yebisaki yo le même jour obi jour tozali na vie le même jour nazongi wana bengani bango nyonso na ndako dina aza susu na ndako te donc yo moto oremplace place wana eza yo Ya solo. yo moto oremplace Mela na chéri. Nga ninga nde boye. naza na besoin na bango te Mama okende na bango wapi? oyebi na comprendre eloko moko makambo oyebisaka yango wana mpo na famille na bino wana na comprendre yango mais ngai nakoyebisa yo boye so orendre nga service ke mutu wana limwe soit disant pasteur soki ndenge bazopesa ye bagrade wana alimwe en tout cas yo okoma mosika na kosalela yo nyonso okosenga ndenge eza na ku problème eza yango te na kosala na ngai lola ngai nayebi biso kaka ke papa le na biso ah, naboya na ngai oloba loko makambo ya famille ah, talaka kobimisa nyonso mpe kitoko te papa le na biso kutu atekaka lopangu akima ye na mbongo donc nde toza awa tofutela ye apoka atinda ye mwa mbongo moko boye ah, yango tovanda kaka ala mama nde na propose ke oremplace place dina azalaki na ndako omoni ndako na ngai ya omonaki yango jour oyaki wana omonaki yango eza monene kitoko donc choix na yo yo moto oloba sikoyo na ezala na boya kwani yoko mobali na ngai obengani mwasi na mwana aza caractère mabe ngai naoke eva na ndako mabe ezala bon yango tokende donc nde nayebisi yo nakotika jamais kochange kolia ya pamba se matata ye engagement se diplome lompoto na monoko be oya oyo Eh, papa nabi eh. Ndeni tisikopendi mwango esele. Hein? Ale bokoteke na yebisa bino ke epa na nga so tokomi le 30 na ntongo bopesi nga mbongo. Ti sikoyo lele kombi. Oui mama nayebi problème oza nango. Ezowumela nde boye te. Salomo eh! Salomo! Oui, moi bala la tilero. Oh, kongia boyibo. Ma yango. Po mpe kata napesaka Katera leka na poa eh. Azikali ndenge Kaline! Eh! Boni mama. Bolandi biso lisusu awa. Kanga na kokamwa nde kokamwa te. Eh! Mama eh! Mama! Kari, nyo bino kindoki na bino siya te. Mama tala. Kindoki na bino sila te pe bino ti ah nini yango? Mama na ngai na mwa lopango eh, Nzambe eh! Nini yango? Mwa lopango oyo bandoki bayosala nini yango awa? Ah, biso tolongola kuna kwani mpo na bango te. Naokompoya bino te eh? Bao bakoti na tongo bino bokoti na butu likambo nini yango? Bakomofutela lisusu awa. Sikoyo bino bolingi nini? Baofutela nde Soki bongo biso tobima awa mpo tokofanda esika moko na bandoki te. Eyebi esika tozalaki, tozali na bango kaka balabala moko. Kindoki ya na mwana wana avandi wana, mama baoya bakolia na yo na bana no na lopangu nyonso bamemi. Ndenge ozomona bango bavandi wana. Ha! Maman kolanda bango te nde eza bongo ko ye aza mama leki na biso mbanda mama ya biso ye aza ya na nga biso surtout toya papa moko papa ya biso akufa mpe tozalaki nde bateki lopango na biso yango biso tokomi yango to mpe naokama nde bango mpe bakomi biso toza kaka bango mpe baza kuna sikoyo biso biso olandi eh. bino biso toya bando ya Karine oh. oh. bino jour nini bokomi jour nini bino bokomi salomo komisa ete bokwani nauti nde kosukola sama oyo nini ona kingo nzambe na oyo nini mama nga zoba ngo ti osokola ye maa lopango omoi nde toza ko bango mama oyo azalaki domestique na biso na kati ya ndako alingi kanga monoko na yo na obeto salomo osaka na nga Azalaki domestique na biso. Abalukeli mama na biso aye obota na papa na biso. Kobota aye obota aboti mwana kanga munoko na osopelo mayi na biso. Kobota aboti na papa na biso boye bayo bengana bayo bengana na libala po aniki ndoki. Mama ngai oyoki ba gangi gbagba na gangi na jebe na mombutu me na ngai mwasi oyo aje mwasi ya mibale ngai aje mwasi ya liboso esika abotaki mwana no ya liboso aje na poto kuna Nga moto na beti ye ba mayi ya moto. Nga moto na latisi mwana na ba kusi. Oyo bino bana kisasa bolobaka. Tango yango ejaka mangbanda. Yesu Kristu, papa ya ba orphelin, Nzambe na ba bebe, mosungi na baye balemba mpe bazanga makasi, okanga mawa. Ba papa ya mokili soki bakufi bakozongaka se mabele, ata ndele tesama ekosilaka valeur kotalela motu yo obebi na mokili ya se. Esengo etondi ngai na motema mpo natalela yo Masiya. Yo oyaki na mokili, okufi mpe okundami. Na mokolo ya misato osekwi, omati na likolo. Ozali na bomoi, yo nde Papa malamu e. Landesama na nde Bibilia liloba na bomoi. Molimo Mosantu akotaka azali mwana na Nzambe. Nazanga papa, nazanga diplome to mosala. Nazali moto na esengo ngai ikeba yo. Bapasi to na bisengo elonga na Gologota ye. Ebandeli ya makambo suka na makambo Jesus. Okomaki mobola mpo nga nakoma mozwi monene. Ope palata ya yo esengo etoli ngai na motema ye. Biloko olia. Kasi tomona biloko olia. Apa oyo biloko mosusu yake? Te mosusu eza. Bon, yo moko biso oyo na biloko ya kolia na ifa omeka ngo nanu. Po bato omona mindondo moko ezalaka. Ifa yo moko omeka na mosuni moko. Papa nameka su ndeni biloko eza mingi. Alobi na yo meka biloko ya kolia di. Ah! Soka te. Non meka ngo lisusu ndeni. Mais yo moto olambi yango. Soda, soda. Il faut Yo moto olambi yango, faut komeka. Ah! Soda autant nazoloba na yo. Omona. Nalobi hein. Oyo oyo azali ndeko ya pasteur. Pasteur asali mikolo ebele awa alie te. Te ameka yango te liyaka awa. Bimisa pasteur alia. Mama afanda wana. Pasteur ando na ngai ya na ngai. Memo omoni akumeli awa. Moi te. Eh. Mwana moko mpe aye awa, abi mwana na ye. Mwana wana. Ya mobali boye. Aza awa mwana moko aza très dangereux. Eh, Nzambe na bazusu na mwana. Bazu na mwana, toyebi te soki mpe wana mwana na ye. Tomoni kaka toyeni awa mwana komo declare wana papa na ye. Jojo na vraiment ya na nga mpenza ya na ngai. Yaka. Yaka. Telema. Yo Jojo. Ayina telema. Yo Jojo boye mpo ya nini ko papa? Vanda se. Vanda se vraiment. Akolia na se. Mibeko eza mibeko akolia na se. Vanda se. Malamu nga te mama pesa. Nalobi mibeko eza mibeko. Mama. Ayina vanda se. Natandela ta. Te. Mibeko eza mibeko. Karine. Oyo ndoto te, oloti nga? Ye jojo na loto pwani oza yaya na nga te ye jojo mwamba kala mambo bomwana vraiment oza yango ya motema kati lelo. Jean, mema bango kuna. Malembe kasi te papa malembe. Toza pe na Kelvin. Malembe malembe kasi te papa okweya eh. Banda. Eza kasho, kasho ya kesika esengo te. Boni ya poka azobenga? Ya poka obenga ne ya azala tilo mwa biloko na yelaki yo olia kaka. Dimaza na bango kende. Pesa biloko alia. Pesa biloko alia. Obenga mpe Kevin. Nana ke. Tonton. Ye soda. Ya poka lia nanu Kevin akopesa mosusu ya jojo na bata ya poka. Obi bato. Babenga mwana. Te, Kevin ozwa mosusu, yo lia nanu nanu. Kevin akosombeli mosusu. Mama baza mibale awa. Te, ya lia nanu papa. Mama baza mibale awa. Awa bapesaka biloko te. Oyo emonani bakolia awa. Te, yo lia nanu ya Jojo, lia nanu. Te, ya lia nanu. Lia nanu te ya Jojo. Ma. Papa azali ya mwana alia papa lia. Lia nga bana obima na kosombele secret te. Sika atonda te. Bona kosombele ata dendoko asina kwanga. Naliaka moke na otikela. Lia kaka osisa nyonso. Lia nyonso ya po ya Jojo. Ah. Ntango nazobosana nazoloba kaka ya po. Na ndako mpe biso mpe nde totikala kuna toya na biso bia makambo oswana na ezala nango lisusu te. Kutu mama kutu alingaka ye moko naboyi kaka ata ndenge alembi na ye deja ye ayaka su mosika boye yango moka na ye nalambi na ye. Nabondelaka mpo na bino nyonso, meme Apoka na poto, mama Rachel, nabondelaka mpo na bino nyonso, na Roberto Malasi, bango nyonso nabondelaka mpo na bino. Na na prison mais nabondela mpo na bato nyonso. Liaka nga tala. Nasambeli te na bosana. Ya Jojo, lia kaka bongo osambela su ndenge nini? Te lia kaka. Nzambe abeli makila. Ya Jojo, lia ya Jojo tala nini oyo ma? Ya Jojo ma oyo. Amen. Ya eh. Te na nzala Nzambe liboso. Ya Jojo lia nyonso te. Asilisa. Ah, lia. Kevin. Ya Jojo lia Kevin lisusu nani? Hein? Ah. Olia musuni kala. Alia. Sala noki ya Jojo ndenge esila. Supu nde supu ya Jojo olembisa. Kevin te ah. Ya Jojo supu. Ah. Ah. Ya Jojo supu ya ya kwanga na mpe supu. Otie supu ya moke ah. Supu ya moke. Kozala sopa sopa nde na chasse. Eh. Supu te ya ya. Eh, etikali moke. Eh, mela. Mupepe nzambe. Eh, osisi ya. Elenda ndiko. Mama atikeli nga maloba ye aza te adeplace ake makambo moko boye atikeli nga 200 francs na pia ya transport papa mpe alala ye awa te alala ye na mosala yango wana mama apesaki nga 200 francs na pia. Suzy sikoyo nga mpe kuna nayebi nayebi lisusu te mpo kuna deja esi balongwe kote mpe bakomi nga nayebi na nga te sikoyo nga na osali na 200 fois opesa yango notoke biso mbala oke kotika nga mpo nga moboye na okoka kokende te. Bon nga monaki etika totunaka toye malite masusu. Yaya na ngai ototombe tokende. Nauti garde, nazalaki na garde lelo na kosurveille bapetit wana. Bon, nazomona babando de poste ezozala to yana nga mo lelo nazalaki. Bon, naleki pa John, namoni ye te. Est ce que John azali awa te? John mikolo azali ne ake wapi? Aza wa? Eh, aza ne a mikolo ozana mpe okitoka. Bien, John. Ezalaka te ya John. Me nga aza sia. Naza sia, oyebi ke nasalaka. Na regrete, na regrete to deux jours na na palais no kimi. Bisengo nini okokimela palais na. John, faut ozala responsable papa. Tokomi ba mikolo, tokomi ba mikolo leki na biso moko wana. Il faut quand même mwa makambo ezala. Ofanda na ndako te. Tala, yo nde eza wana. Mais omoni nazokima kaka makelele wana. Nalingi te makambo wana kote wana nasepeli yango. Oyebinga malamu nga mpe nayebi yo na mongongo na yo oyebinga na demarche na nga papa ya bana o ikokelokela mosala bwa nsakumba oni akenda mongaka ifeji tufa batafendaki etandola mposa yola bakosukaki ewamba lelo ya ebandeli ya mokili ezalaka. Mais John. Papa. John. Suzy. Bale. Nini yango? Mobulu te awa epai ya bato. Malembe te nini? Papa malembe. Non. John. Nini? Mobulu te. Naye koluka kwado hein. Nakoluka kwado. Na biso mobulu ye awa eza pa bato. Na bino. Papa, afunde pa mama. Oh, pardon, dis. Ofunda o papa. Ofunda. Papa, mama, ezoseye buzo ya papa. Paleki awa. Papa leki mpe awa. Encadré makambo. Paleki. Awa eza epai ya bato. Awa eza epai ya bato. Non, non, awa eza epai ya bato. Encadré John bien. Natini puta. Okotika ye ndenge wana. Oh non. Karine, encadré problème oyo bien. Nini na ngai? Basusu babengi yo mosakoli mesebula kaka papa mwana na chapati o asepola Maria o soto oyebi na webe bana e bolingo ya motema e bolingo ya motema e. Papa. Papa. Oh, problème nini? Papa. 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 Ah! Papa. Soldat. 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 Ebandeli ya mokili. Eh, nini wana? Jo, jo, olole. Eh, di. Soda azalaka monoko moke. Hein? Matoi milai mpe misu milai kasi monoko moke oyoki? De, mema ye. Tombola ye, tombola ye. Papa. De, yo, olole. Soda azalaka monoko moke oyoki ngai eh? Ah, papa. Tombola makolo, tombola makolo. Tombola makolo. Motuka na ngai wana eza wana. Eza kote. Kuse, kuse. Jonas libumu na mbisi oyo atelemaki liboso na bato mokolo wana alekaki Jonas na Salomo mokolo ya kala abengaki mpaka na mikolo moi na sembo oyo nabinelaka ye. Atako babengi yo profete, nga natungisama te aya. Babenga yo fantome, nga natungisama te aya. Atako babengi yo Belzebule, nga natungisama te aya. Babenga yo moyibi, nga natungisama te aya. Eleka frère. Mama te. Mama azali. Abenga. Mama e. Baluka. Tata boy. Mama. Naye kotika bino message ke frère Doudou aza aza na hôpital. Aseni papa. Aza lisusu na la police te, aza na hôpital. Papa, aza kashe su te komi na hôpital finalement eza nini? Nini ekomeli ye nini? Mama na ngai ye Jojo ye, mama ye Nzambe na ngai ye. Mama ye Nzambe. Ai Nzambe na ngai mama te, mama te, te nga mama te komi na suka mama te. Bah oui, maman. Maman. Maman, écoutez-moi, Unakiadi ya sala yakondwa kwami muntu ubokilangaka mbanzanyi munakiadi ya sala yakondwa kwami muntu ubokilangake mbanzanyi kaka mbanzanyi kaka mbanzanyi mbanzange kaka mbanzange kaka mbanzange. Nsiona.